Mbote na bandeko bomesana kolanda biso bozalaka branché sur la 3 W radio télévision lisolo ezali toujours ya bino DSV Diana Sulufutu de Wuppertal moto toujours na kati ya bato ya solo bandeko bomeka nanu kolanda video extrait ya video mokie oyo monsieur Roger Lumbala congolais nyonso tokolanda video oyo bozomona gateau wana ezali ya Roger Lumbala anniversaire na ye. Anniversaire ya Roger Lumbala na Paris hein, bolanda bomoni Roger Lumbala ye wana na Paris abengisi ba congolais miziki ya danze bato baza kobetela ye ba congolais baza kobinela ye ya congolais zoba congolais zoba bozomona nde ba congolais baza kobinela Roger Lumbala na anniversaire na ye tala esika peuple congolais azalaka zoba Roger Lumbala ye wana boza komona ba congolais baza kosepela anniversaire na ye mokonzi afandi baloba baloba te bino moko boza komona bolanda anniversaire ya Roger Lumbala atondisi salle bomona bino moko boza komona esengo adanze kuna donke bolanda bomoni Roger Lumbala ye wana ye wana zaiko eza kobeta songa yoka Roger Lumbala anniversaire na ye bomoni ye bomoni ye babinisa honorable anniversaire ya Roger Lumbala yoka honorable avimbi bomoni Roger Lumbala ye wana honorable kita boyoka bazosenga bomoni danse ya Roger Lumbala Kongo nano ebongi te yoka Roger Lumbala azovimba yoka esengo